po bandeko na ye kolia maole o tongo nyonso ya weekend nga aliaka maole nasi o azali soda ya makasi oyo tango tozalaki basoda ya phase po basoda ya FARDC wana basoda te wana bazali basi pumbu bazali bania bazali basi po baza koboma bandeko na biso na Kivu baza koboma bandeko na biso na Congo mais tokomona baza kosala na bango eloko moko te wana bali basoda basi pumbu bania elongo na président na bango 15% Félix Tshilombo livreur ya pizza oyo asali haute trahison esengi totala Félix na yeton kobeta ye masasi na champ de tir mutu asalaka trahison azali mutu oyo bako kopandre ye ou batie ye na champ de tir batali ye na yeton ya kofusilie ye ya koyoka ye mawa te po mawa soki eleki mawa soki eluti yango wana Congo ekomi ekunde esengeli tolongola Congo ekunde to récupérer mboka na biso na maboko ya Rwanda tuti nasi bomoni Rwanda wana tuti wana babana mulenge bango wana bakomi na association de malfaiteurs oya IDPS bakomi na association de malfaiteurs ya IDPS IDPS ezali parti ya bamiyibi ezali parti ya bakasayen ezala parti ya bakongolais te ezali parti ya bakasayen bataliban oyo batondi na IDPS ezali parti moko soki tokomboli mboka wana parti wana fo esila fo toboma yango ezali parti ya bassociation de malfaiteurs bomoni babana molenge bango wana bake na IDPS IDPS a reconnaître bango bazali bakongolais est-ce que bomoni te toloba te nasi bomoni yango Tshilombo abisaki bino état de chaise lelo tozali wapi bacrimineli nyonso oya M23 oya LCD Goma bango nde sikoyo atindeki bango na état de chaise sikoyo bakoboma nani parce que bato wana nyonso bazali bassociation de malfaiteurs Félix Tshilombo ozali malhonnête Tshilombo yo lobi armée eza na mafia armée tango olobi eza na mafia ezali na mutu kuna na état-major général ya armée mafia bandi kuna na bagénéral wa likolo tango mafia ezali yo Tshilombo livreur ya pizza premier ministre ya Hippolyte Kanambe wana baboto ba jardin za langinga kati pona nini okangi ba général wana te pona nini olimoger ba général wana te okanga bango otia bango la résidence surveillée après otinda bango na justice ekanga bango po baza ba malfaiteurs peuple congolais nasinga pe kalate na kobanda kokima mbangu eloko nakobisa bino peuple congolais nasi bolaninga na bokebi pe boyokinga na bokebi bandeko toza na besoin élection te peuple congolais faut telema soulèvement populaire to bengana Félix Tshilombo azali livreur à pizza to bengana nyangala kato ya Hippolyte Kanambe wana baboto ba jardinier to bengana bango bomona deux personnes wana sokolandi moko azaki livreur ya pizza Félix Tshilombo na Belgique olandi Hippolyte Kanambe ayaki na baboto ba jardinier azaki neloko te mbongo te elongo na camarade na ye oyo
y a payé passe pour protéger. Lelo Olive Lembe, Isabelle Oyo Olive Lembe. Lelo yo banu wala sabatu bolamu. Tangu mobali na yo abomi 12 millions na Kivu. Bande ko na biso ba Congolais. Abomi bande ko na biso ba Rossi Chimanga bakapangala. Abomi ba Arma Tungulu. Abomi ba to ebele. Hippolyte Kanambo ba bote ba jardinier. Est-ce que yo Olive Lembe momona ka yango te? Po Olive Lembe yo olamukaka na Hippolyte Kanambi. Tango azali président. Bolumanaka na Hippolyte Kanambe tongo pokwa. Boliaka place moko, bololaka place moko, botambolaka place moko. Mais tango yako bomba ba Congolais. Yo Olive Lembe lelo yo ngobima, yo ozali mutu malamu devant peuple congolais. Yo Olive Lembe oza mutu malamu te. Ozali Isabelle, ozali diable, ozali démon, ozali 666. Na mobalo Hippolyte Kanambe azali démon 666. Toke na Félix Tshilombo livré à pizza, démon à personne. Nyokanka wa personne, démon 666, diable démon. Bozala ma wa Congo te. Bozala ma wa ya Congo te. Bino bandeko na ngai ya Kasai, nasi bola na ngai na bokebi. Parce que bozala terre memo bino lobaka ngana ko yano ngana lingala base ngana muluba te na ibi chiluba te mais na yokaka mwandambo pona zali soda. Terre memo lobaka muluba akotika ndeko no muluba te. Donc soki mutazoki na mbebo na ye makila wale sengi la bua kango bino bo bua kango te bo meli yango. Donc soki o meli makila wana meme muluba sali mabe oko condamné te po oboki makila na sete o meli makila wana o bobenga soki momo bobenga na diluba nasine lo bien na ningala na yaloli yango ndenge longo bani o bazali baluba boyebi yango bolatisi comportement na bino devant peuple congolais bolatisi comportement na bino bandeko na Kasai devant ba région tout na ba région ya bazaye bayebi bino baluba bozali batu mabe toke na Équateur ndenge moko toke na Isangani ndenge moko toke na Kivu ndenge moko toke na Bandundu ndenge moko toke na Kivu na Ozaïr toke tini ba Kivu ndenge moko siko bino biloko oyo présent na bino oyo livré à Pisa Félix présent malhonnête oyo Tshilombo kosala lelo soko Tshilombo alongo na pouvoir bino bandeko nanga baluba bokosuka wapi bino bandeko nanga baluba parce que Tshilombo aza kosala mabe Tshilombo aza koboma bato Tshilombo aza koyiba mbongo Tshilombo aza kopie mboka wana pe azali kotrahir mboka epai ya barwandais tuti boza komona yango na armée na biso ya FARDC eza na infiltration eza na barwandais na kati eza na bamilice rwandais na kati boza komona yango me boza koloba eloko moko te bino kaka mosala na bino bokotela kaka Félix Tshilombo okomona mpe taliba yango ya moluba yango patalo se toboka azali ne mwana wewa azali kosouffrir na ye moko vi na ye eza malere mais okomona ye kaka soki Tshilombo asali mabe o Tshilombo béton mais est-ce que bandeko nanga baluba est-ce que bozali batu ou bozali banyama po soki bino bozali batu lokola biso biloko Tshilombo akosala bokosupporte te bozo omona deja mboka na biso ndenge aza kokumba yango aza kolasa omana loki aza kolasa mboka na biso
misala ya mabe le grand tribal ya Congo nombre 1 ezali Félix Tshilombo oya Kasayen ya Muluba Taliban nde aza kolakisa sikoyo kokabula ba Congolais. Tozaki na Mobutu dans l'époque wana tata bo moko mama bo moko ekolo bo moko tomonaki Mungala te po Mungala lokola Mobutu aki na pouvoir donc Mungala kosala oyo aningi tomonaki yango te parce que biso tozaki mpe na armée wana biso mpe tokosaki bibeko na kati ya armée wana mais tozaki bangala te tozaki bekolo mosusu mais toza kokosa mitindo ndenge elongo bani nga nazalaki ekolo mosusu mais oyo bayebi nga na Congo dans l'époque wana ya Zaïre na phase oyo bayebi ngai même na quartier nga nakolaki oyo bayebi Thierry le commando nazalaki mutu na kotambola revolver tongo pokwa naza kotambola revolver tongo pokwa même naza na civil naza na revolver na ngai awa na geni na ngwawa nalati tricot na ngai nalati chemise nalati costume naza na revolver na ngai mais natikela koboma peuple congolais te natikela kosala mutu mabe te po bana quartier na ngai bazali awa bana quartier na ngai bazali bana kitambo bazali bana kitambo bayeli bayebi Thierry le commando na kitambo mobimba wana ponga na botami na kitambo na hôpital maternité kitambo nasi bana kitambo bayebi ngai toto koboma mutu na kitambo te nana nga mona Thierry le commando beti mutu masasi na nzoto na kitambo personne mais lelo tolobelo ko moko te armée na biso ezali ekunde police na biso ezali ekunde ndenge ezali wana un policier okoloboma un jeune garçon kokata ye vie likolo kaka ya masque po alataki yango te est-ce que mosala ya police ezali mpona kobatela mboka ou ezali mpona koboma peuple congolais mosala ya police nini ezali mpona kobatela peuple ezali kobatela citoyen ezali kobatela peuple congolais mais ezali te mpona koboma policier na banda leguna boye alinga boma su mutu lokola baza na formation te allez ake kotia kano na ye epai ya moninga le policier abomi policier armée ezali ekunde FARDC ezali ekunde police ezali ekunde police na biso ezali ekunde FARDC ezali ekunde comment armée mobima ça fait 20 ans armée ekokobengana ba Rwandais tuti te na ba Ugandais eza kokobengana ba Burundi te armée ya wapi armée ya ba Sipumbu armée ya ba Nia ya ba Nyangudu wana ezali armée te armée débraillée bandana soda jusqu'à komata ti ba général tout na armée ezali débraillée ezali armée ekunde ye moko Félix Tshilombo aza ekunde livreur à pizza ipoeteka na moi na baboto ba jardinier ekunde ya Rwandais wana ekunde ya Rwandais wana oyo ipoeteka nambe oyo ayekobebisa mboka na biso bozwi botwena kingaka tavandi tokomona bano ya salite oyo ya limete oyo baborole ya batu bovandi na limete kuna bino baluba oyo bataliba wana boza kokumisa Tshilombo tala ba chemise bolati tala bilongo ekondi lokola bato bozala bakoshokor banyangala kata bamumpafu boza bato kokangakanga bango bino bozela ntango Kongo bato kolibere yango po eloko eza na suka nango eloko eza na ngonga nango ntango Mobutu abimaki na mboka wana ayebaki ngonga na ye te ntango babomaki Laurent Kabila ayebaki ngonga na ye te jour mpe Laurent Kabila ayaki kobenga na Mobutu ayebaki mpe ngonga na ye te eza kola Tshilombo
tant yo salaki trahison oyebaki ngonga na yo te oyo osali oti trahison ya kotrahi mabele ya Congo yo Tshilombo jour mpe tokobenga na yo okoyeba mpe ngonga na yo te Tshilombo ozali motema mabe Tshilombo livré à pise ozali démon en personne nyokanka en personne 666 diable nyangala kata mumbafu oki Tshilombo feli Tshilombo na bengo mumbafu yo nyangala kata moko boye oza mutu mpe akotua ye kotia ye wana kotuta yo masasi nyangala kata mumbafu na mama no marti wana mama moko démon mama marti diable en personne mama marti yango na Tshilombo bomisa Tshilombo yo nde mutu bomisa papa na yo te yo nde boma papa na yo Félix Tshilombo elongo na mama marti bomisi papa Etienne Tshisekedi oyo azalaki Baba Escobar ye moko mpe papa no moyibi atrahi biso ndenge na ndenge atiki Congo na merde papa na papa no Etienne Tshisekedi aza nyangala kata aza kozika moto na fer démon mwana mabe yo mwana moke ozali un jeune garçon Félix Tshilombo oza kinua mais ozali grand tribal tribal wana ebanda ntina mowuti na yo ntango mama na botaki yo na papa no Etienne Tshisekedi Baba Escobar yo bundelaka Congo wana nyangalaka to mumbafu oyo yo Tshilombo bundelaki Congo wana peuple congolais bona nanga na bokebi na ye koloba sikoyo mwa moke mpona kima mbangu peuple congolais na 2006 tokende élection oya Bemba oya Bemba tokende na 2006 na élection ya Bemba aganyaki Hippolyte Kanambe abotoli Bemba pouvoir abimi président ye moko mpe Bemba lisusu asali su trahison lisusu akopere lisusu na Hippolyte Kanambe bomonaki yango na 2006 na makomama oyo ya Bemba ndenge elongo bani Hippolyte Kanambe atikalaki président abimisi baminduki na ye toke na 2011 Etienne Tshisekedi Baba Escobar 666 diable démon Etienne Tshisekedi na 2011 Hippolyte Kanambe susu aboteli pouvoir Etienne Tshisekedi abinini bolala bapongi ya babebe peuple congolais mpe alali pongi ya babebe ti pongi ya babebe yango mpe mbala moko emema Etienne Tshisekedi mbala moko ye wana akufi pongi ya babebe oyo asengaki na peuple congolais mwana na ye moko Tshilombo livré à pisa na mama Marthe diable satan personne nyoka nkao babomi sikoyo Etienne Tshisekedi oyo ya Baba Escobar mafiose abandaki yango depuis ntango Mobutu mafiose ye wana mama Marthe abomi ye wana Tshilombo abomi papa na ye po azwa pouvoir papa na ye azalaki na salle de mort na malili kuna ye akomi lota bakosima noir aza kokende partout azalaki ne kutu na susi ya papa na ye te boyebi yango tolongu na élection ya 2011 tokoti na élection ya 2018 bayokani na Genève na bango nyonso bayokani na Genève bakende candidat azalaka ye moko tomoni bakendeki bien babandaki bien tomoni kaka traître oyo ya Félix Tshilombo livré à pisa na kamere oyo azali na Burundi Rwanda tuti balongwe
bakei ko accompagner occupation rwandais touti na Félix Tshilombo. Allez, Kabila bani ko pesa mo finance. Abani ko pesa mo avion. Oyo Félix Tshilombo asaki campagne. Na ndenge pe azwa quitté 15%. Azwa quitté 15%. Allez, bazuye batie na mutu a pays a signé ba corps na ye na ba rwandais a signé ba corps na ye na mutu a na babote ba jardin na gingakati. Sikoyo biso bandeko na biso ba congolais bona ngala bokebi. Sikoyo bozo okene élection bosala nini? Bozo omona Félix azui batu na ye nyonso wana abani kotia bango na place wana nyonso. Na mama abani kotia bango na place wana nyonso lelo. Pai élection et salamanga. Abani kotia batu wana lelo. Siko bino peuple congolais bolanda ngai la bokebi bandeko na ngai. Comment Congolais comme ola mboa? Congolais comme ola mboa, oyo bataliba baliaka. Bon comme ko penser lokola bamboa lokola bamboa bataliban. Oya bakasaye baliaka bataliba wana. Bon comme ko penser lokola bamboa. Siko élection pour kenango. Yosi muto bino ko voter. Bako chaete. Bakotia muto e ko soutenir occupation rwandais touti. Yango to sengi peuple congolais Martin Fayulu la nangai na bokebi. Eri yango yo Martin Fayulu. Peuple congolais a boyi élection. Peuple congolais a besoin de changement. Il y a souvent populaire to bengana ba rwandais. Ceux qui ont commis opposant au côté qui Martin Fayulu, au côté qui pona libumu na yote, au côté qui wana, au côté opposant pour au bout de la peuple congolais, au bout de la mabele à Congo, où ils étaient occupés par les Rwandais tout et riango yo Martin Fayulu toujours na malembi, pe Martin Fayulu la nanga na bokebi, koningate. To bana ko bombarder yo héros yo na ba Facebook to bana ko bombarder yo héros yo déjà ti na ba YouTube to bana ko bombarder yo mais to bombi na ba missile na biso Martin Fayulu to bombi ba missile to zo les besoins élection té Martin Fayulu sans aucune élection Martin Fayulu Moutakotia na pouvoir azalité. Parce que bango baza na boule na bango occupation rwandais tout est continué bakabola mabele ya Congo. Yango na ebisio Martin Fayulu bima na base élection. Oyo azali vrai opposant. Oyo aza kobunda mabele ya Congo. Na bosolo. Na miso ya Nzambe asa kuna bosolo bobima na problème ya élection tokende na soulèvement populaire ya kobenga na Félix Tshilombo oyo azali livré ya pizza ya kobenga na hypothèque namba azala kingakati bino bandeko na ngai ya bataliba bakasayen boyeba yango Félix Tshilombo akotongola bino kasai te. Mbongo ya Congo ezali mbongo bakasayen te. Mbongo ya Congo ezali bataliban te. Mbongo ya Congo, minere ya Congo ezali ya Congo mobimba. Esengeli atonga tous les provinces nyonso. Ezate po ye azali wana akende kotonga kasai. Mbongo wana ezali ya tata ya Tshilombo te. O azali Baba Escobar. Mbongo wana ezali ya Mama Mardi te. Boza na mutu. Boza na mutu. Mobutu atonge Équateur te. Mobutu atonge Équateur te. Mobutu atonga mwa village na ye kuna. Atonga mwa mboka na ye mwa moke kuna. Pe aye kotonga mwa moke na Guadeloupe. Soko ke na mbandaka Mobutu atonge loko moko te. Oke na lisala ngomba atonge loko moko te.
oke na bumba mobuta tonge loko moko te oke na karo mobuta tonge loko moko te siko bino ozo kanga Félix Tshilombo tala Kasai ndenge ezali otonga Kasai omonte na bino basi wana ya bajournaliste na bino bandeko na ngai ya baluba ya bataliban ya bakasayen bozo omona te bozo batribal bapropos na bino eza kokanga bino bozo batribal esengi Kongo batonga yango Kisasa batonga yango esengi baza batonga yango bandulu batonga yango bino bozo kolela kaka na Kasai badiamo bino ozoka na badiamo bino ozoka na Kasai badiamo bozo na Kasai ya kobala basi 15 basi 30 basi boyebaki te botonga pe mboka na bino boyebaki te botonga mboka na bino botika babiloko na bino bokoya nango wana akotongela bino pe Kasai wana pe te yo si diable na bino wana ya diable ya ezali demo ya baluba azali diable Félix Tshilombo vrai demo ya baluba ya bakasayen azali diable en personne 666 nyokankao Félix Tshilombo oya bakasayen c'est un démon bozo omona te abomi bandeko nyonso bakufi bandeko ya papa na ye Etienne Tshisekedi Baba Escobar mafiose oya kufa omuta abomi bandeko nyonso ya papa na ye me bandeko ya mama Marthe moko na kufi nanu te ozo mona kaka ningi babomaki ningi mama Marthe na Tshilombo Félix Tshilombo livre à pizza ningi babomaki Etienne Tshisekedi oya Baba Escobar nenge pesikoyo bakomi kovide famille ya Tshilo bakomi koboma famille ya papa Etienne Tshisekedi akufa oyo azalaki Baba Escobar diable démon 666 démon babandi koboma sikoyo bafamille nyonso bango bazali kokufa bafamille nyonso bazali kokufa sikoyo pourquoi mama Marthe bafamille baza kokufa te pourquoi Tshilombo a livré à pizza ba famille ya maman baza kokufa te azali vrai démon mwana wana mertir yo mona te jour oyo bapesaki communion na Hippolyte jour bapesaki communion po akoma diable akoma démon 666 mertir ake koparle à langue akoti na monde ya 660 ya bademo ya badiable nyangala kata mumbafu Félix yo nazatala maturuku na tio maturuku nga Félix nakobanga yo te Tshilombo nga nakobanga yo oh nga nakobanga Tshilombo te muto kotambola matonga oyo vorie moko boye oza kotambola matonge sapato malamu ezali te etengama chemise malamu ezali te costume malamu ezali te tobala omona yo wana ti oyomoni nga na okipe yo ozomona nga na okipe yo tomona na yo wana ti tokomona koya wana bafeti partout ya barésistant nana nga na okipe otili bamarche personne yo batie yo place wana mundele ayebi ozali zoba mundele ayebi yo ozali zoba yango natilize yo facile ya kotia yo place wana mpona kosala trahison ya kotrahi mabele ya Congo omoni te bato oyo mutu avivre na vie moko ya pasi po papa ne bazalaki na eloko moko te yo se papa Etienne azalaki na eloko nini azali bamiete te ndako ya bana kolala wana ye ndako alimete apart ndako alimete bonasa biso ndako bino kozango na kisasa te po ndako alimete ezalaki ndako ya leta ezalaki ndako ya Air Zaïre ya leta bonasa biso ndako nini oyo papa no oyo Baba Escobar Etienne Tshisekedi oyo asombaka bonasa biso ndako oyo tato asombaka na Belgique tato na Belgique Etienne Tshisekedi aki na ndako te bonakolaka kala bandako kaka oyo ya leta ko bato balalaka kaka ti obana kosope mango ya na Belgique te yo Tshilombo eloko nini ya malonga yo ozalaki nango
o biso tokolobanga yo eloko biso tokolobanga yo parce que lelo oye wana yo Félix Tshilombo obongi na mbongo ya Congo okomi kolata basapota chere na mbongo ya Congo okomi kolata costume na mbongo ya Congo bato basali yo Félix Tshilombo livre ya pizza ezali bacongolais parce que ezali mbongo ya Congo moto akobango azali te oyaki na mbongo te oyaki na sapota balonga te oyaki na chemise balonga te oyaki kaka na pizza na yo oyo ya Belgique oyo oyaki nango na Congo ndenge hypothèque nambaki na babota bajardinier na kati ya Congo siko nani nango akokobanga yo Félix Tshilombo nani nango akokobanga yo personne nani nango ayebaki yo na Congo personne yo si mabe oyo biloko yo kosala wana kozwa matière na biso finire matière na biso bakende kosala yango na Rwanda mpona nini omemi yango na Kasai te mpona nini ote finiri wana ya matière première na mboka yo na Kasai kuna te pai bato bakolia mbwa pai bato na Kasai bakomi kolia bapuku me okomona baniangala kata yango na limete ya bataliba wana oyo ya baluba wana bavandi baza kofinga bato me okomona bato yango le bakopanzana basalomo moko boye balalaka na bachambre bapapa na bango bamisusu bakolue bachambre baye na barali bino bataliba bokokanga o bino boye na Kisasa kuna o boza kokanga na limete tala baniangala kata oyo poto na bino ezaka nini poto na bino ezaka vile Kisasa bino bataliba wana o bouta na Kasai bobana koreve boza koreve poto ya kini lelo bino boye wana te boye wana boza na eloko moko te boza kotambola bawe wana bino wana ndako moko biso 3 personnes 5 personnes boye kolala mais okomona ye fati beton mais beton ngo mpe oza kokumisa aza eloko te fati beton ya wapi beton ya wapi nyangala kata moko boye libumu etonda beskarisi na kati ya libumu tala matama lokola moto aza na beriberi Félix Tshilombo tala matama lokola pakasa nyangala kata oza matama lokola moto aza na pakasa tala matama lokola moto aza na beriberi abela yango na bomwana nyangala kata mumbafu oreve vite yo oza oreve vi na mbongo ya Congo oza oreve vi na mbongo ya Congo Tshilombo moto akobango azali te peuple congolais bobanga ye te bobanga Félix Tshilombo alivre ya pizza te azalaki leloko moko te na Belgique vaut rien azalaki leloko te sapata malonga azalaki nango te chemise malonga azalaki nango te toro moko boye ngombe Félix Tshilombo toro ngombe mbaka za nyongololo me tala mbongo ya Kongo ndenge esali yo oza kotia mpe makelele oza kotambola ndenge pakasa moko boye nyangala kata yo mwana moke tala libumu kola moto aza libumu ndenge moto aza na kodia na libumu nyangala kata mombafu aza na libumu ndenge moto abeli maladi ya beriberi naza kofinga yo okende nga ni pare Kongo eza ya koko na mama na yo te biso obunda ye Kongo wana ngala baninga na nga ebele ya basoda ndenge longo bani tobundaki mabele ya Kongo wana ntango biso kobunda mabele ya Kongo wana yo oza kolia mbala na France yo ntango biso kobunda mabele ya Kongo yo Tshilombo oza kolia mbala na Bruxelles kuna kosala mosala naki pizza na yo kuna na Bruxelles oki ngai manda faka ya mama na yo oki yango bombo klata mama no Félix Tshilombo okozwa benjire nyangala kata mompafu bolole bani na mama na tata na yo Tshilombo oki ngai manda faka ya mama no Tshilombo peuple congolais azali kosouffrir peuple congolais azali konyokola mango bi yango tufi moko nyangala kata yo bongisa mboka ya Congo oza kobisa balwa moko ezanga ntina opo mutu soko alinga bala $500 onire yo mpe Tshilombo yango nyangala kata mombafu ya mama na oyo asumbaki na libumu na yo
lokola ina bokola ki bana wana lelo oyo ko ko moto $500 na kati ya Congo yo bokola ka bana yo papa na yo ya muyibi Baba Escobar wana abokola ka bana wapi abokola ka bofele allez au super $500 on dirait que bokola ki bana wana nyanga la kata mumbafu Congo eza na Congo eza na ba problème ya nzala problème eza na Congo eza na problème ya nzala misala ezali te pa yo sala misala peuple congolais abana kolia peuple congolais sokata moi social yo soko kene na makambo ya enveloppe 500 babala mutu mais na mono sali bolole Félix Tshilombo na batu na nyonso wa na ba député na nyonso wana bozali ba bolole ba nyangala kata ba mumpafu bino ba député wana nyonso wana mais joute ko libérer Congo peuple congolais yebi ndaku ya moko na moko ya ba député ya ba général wana tout ba yebi yango tangu ipote kan tangu afidela yaki Laurent Kabila tangu yaki banali balasiki bandaku ya ba ministre ya Mobutu na ba soda oyo ya Mobutu ezaki nani ezaki peuple congolais ba yebi bandaku na bino pa ibozali mais jour to libérer Congo ne loko jour ngongwe ko bete to libérer Congo bino mawa ekozala te peuple congolais mawa ekoluta te bazali batu po justice ya bosi bobomi bango soko ozala mbeli obomi ye soko ozala marteau beta ye na mutu même azala congolais oyo ayebi kaka oyo azalaki traître atrahi mabele ya Congo asali na gouvernement ya Tshilombo ya Hippolyte Kanamba na bote ba jardinier ya Tshilombo livré à pizza bobo mabango mawe ezala te mawe luta te Congolais ya kanda elega kanda eluta Congolais totika makama mawa Tshilombo lobi na tongo aza kokaba mboka na biso aza kotrahi mboka lobi akomata via kimi biso nde tokotika na bitumba wana ya kobunza ba Rwanda wana ya kobenga na bango ya kokima na ye eri yango oyo tosala mosala ndenge elongo bani mawa elega te mawa eluta te bandeko na ngai yango moni na tongo lelo nazali na kanda mawa ezala te mawa eluta te peuple congolais bolaninga na bokebi mutu moko te akende élection toboye yango peuple bima na libanda soulèvement populaire na tous les provinces tout na Kisasa na Bandundu na Bazaï na Équateur na Bandundu na Kisangani tina na Kivu do ba province tout ya Congo bobima libanda soki ba taliban bakasaye bolingo bima na bino te botikali na bino wana bosali république na bino ya Lualaba na ba Rwanda kuna siko bino boza koganga kofinga bino boza kofinga biso awa bino ba petro soki ba meta ndumba moko meta bolole moko meta bakozoma truku baza kotia yo nyonso na mowuti na yo ndumba moko boye koya kofingaka batu mais kasa yango bino boza kofinga batu te bino bameta wana bino batayi UDPS tout lelo bino batayi UDPS lelo wana tomoni bana mulenge batuti bango wana bakoti na UDPS siko moka na bino ya Kasai kuna boza kokima mabele na bino kuna na Kasai bato bakolia bambuwa na Kasai mikolo bato bakolia bapuku ya ndaku bapuku kutu ya zamba te bapuku ya ndaku bakomi kolia yango boza kokima na Kasai boza kotika mabele boza koya na Bakongo boza koya na Équateur
mais le roi bino bozo kotika mabeye na bino boye ba soko Félix Tshilombo atiki pouvoir lelo to bengani ye ou akimi ou atiki pouvoir lokola bino bozo kotika Kasai na maboko ba Rwandais bokozonga na Kasai boko lobunda mabeye na bino o bakoko na bino bapesa ki bino mawe koleka te koluta to ko benga na bino ndenge ba benga na ka bino babenga bino so balulu babenga na bino katanga toko benga na bino tous les provinces bosa la bino bata confiance te bosa batu bolingi na bino pe Congo te bosa mitema mabe neli kiungu abenga na bino na tango Zaïre toko benga na bino tous les provinces bo kota bituga ale bokei namba mikumba na bino nyoso bokozonga na Kasai kuna bokolosala république lolaba na ba Rwanda tuti oyo baza kozoma mabele ya Kasai oyo ba place boza kotika kaka koganga na bino koganga onga na muluba onga na Kasai ngana za muto mayele ne bino bato mayele bino ba Kasai bokoganga bino ni boza mayele boleki ba région tout le mayele mais siko boza okima Kasai pona nini soko bino bo bato mayele ba Kasai bino ba Taliban bo bimisa siko mayele na bino pona ko bengala ba Rwanda na Kasai bokomi koteka mabele na bino pona nzala boza eloko kolia te na Kasai eloko ni boza nango boya kotuta kaka batolo ba français ya balabala ba français ya lokuta bino kasi français ne muteko tonga Congo boya ba français na bino koloba loba mais Kasai kuna eloko ni ezali Kasai eloko ni ezali boza ni courant ni balabala boza nango te ni bilanga boza nango te eloko ni sikoyo boza nango eloko ni boza nango eloko moko te mais boya kotia to makele lao Congo eza biso nyonso tozali na droit ya koloba na Congo wana ntango bandeko nyonso ba province tout na ntango ya Zaïre tobundelaki mabele ya Congo wana botika makambo tribal omoni bino nga soki batie mungala batie muluba wana bakovote yango bakovote mungala na muluba nakozwa mungala me muluba nakozwa ye te boza motema mabe bino baluba toza komona ngo meme na poto awa boza kolasaki tribal na bino partout ezala na Afrique ndenge moko botika eloko wana baluba bokosala eloko wana botika yango boza kotia baluba soni eza malamu te eza malamu te soki biso na bandeko na biso mosusu tozalaki na armée mpona komitia ngai moko te natie bandeko na biso nyonso tozali mpona armée mais na ntango ya Mobutu mais baluba mpe bazalaki na armée te bagénéral baluba mpe bazalaki na armée bazalaki bagénéral mpe bakongo bazalaki basoda mpe bakongo bazalaki esi tomoni bangala bamanitretaki biso bangala bamanitretaki biso te soki mongala mpe asali mabe bapesi nga oyo abi soki mongala mpe asali mabe tokokanga ye tobeti efimbu soki mokongo asali mabe bakokanga babeti efimbu soki moto bandundu mpe asali mabe bakokanga babeti efimbu ebana kokipe ekolo te mais tomoni ki tribal na bino boye nango nous sommes fatigués na bato ya UDPS badiable badémon bataliban botika biloko wana mutu mosusu akoza na esprit ya tribal te mais lelo akomi na esprit ya tribal. Pourquoi akomi na esprit ya tribal? Parce que bino bandeko na biso ya Kasai boye kotangisa biso ki tribal lelo ponga na botami na binanga ki tribal te biso ki ba tribal te nga pe na yebi yango te na kola pe nango te na solo na armée na ba Congo bandeko na solo na armée na ba Congo ngai mo pe mu Congo na solo armée na Bangala na solo armée na baluba bamiso nga pe ba baluba na armée Blaise
bamisalanga makambo monga lisasi azaki mbuza nasala bangala nasala te na bato ya Kivu nasala na bato ebele na armée mais lelo tokomona bino bandeko na biso baluba boye kolakisa biso sikoyo musala ya kopanza biso na kitribal eloko bino boye kolakisa biso yango wana ti Mobutu Kasavuvu mpe azalaki président premier président Kasavuvu ese bakongo bamalisaki bato ese bakongo bamalisaki baprovince ya bato Mobutu mpe azalaki moto Équateur tomonaki mpe bamalisaki baprovince ya bato te po ipoliteka nami nga na kotanga ye po azali Rwanda tuti ye kuta azali Congolais te tomonaki Moussa ayaki yawa parce que Moussa Laurent Kabila azali Congolais parce que nga nayebi Moussa Kabila à partir ya service renseignement namona Moussa te mais nazalaka na photo ya Moussa po Moussa azalaki moto azalaki rebelle oyo abundisa biso na bitumba moba de na moba 1 na moba 2 na photo nayebi ye mais namona ye te mais soki namoni nakotambola namoni Moussa wana nakokanga ye parce que azali moto bino azali Moussa mpe ndenge ayaki wana mais Moussa mpe ntango ayaki na makila na maboko ya bapeuple congolais Moussa mpe yakale ayaki Laurent Kabila ayaki na makila na maboko aboma combien de personnes kuna na moba nayebaka kutu Major Malutama azalaki ranger mais akuta na Mbiscade na moba 1 baboma ye ebembe monana te mais amina ezalaki me pai bakunda ye pai baboma ye bakunda ye nzambe azwa amina ye Major Malutama tosalaka na ye na golf tout tosalaki na gene na golf tout mais baboma ye lelo famille na ye azali wana avandi wana bana ne baza kosouffrir nani yango aza koyede ye personne mais papa ya bana wana abunde mabele ya Congo mais mutu moko okola Tshilombo manda faka ya mama na yo Tshilombo manda faka na yo ki yango bombo klata mama na yo Félix Tshilombo bombo klata ya mama na yo yo moko Félix bombo klata oki yango manda faka oki Félix Tshilombo nazatala matuku na tshona mokuti na yo bolole yo za mutu akotia yo pembeni kaka boye na champ de tir oza mutu akopeta yo masasi nyangala kata mompafu bino basoda FARDC bolo nanga na bokebi bino basoda FARDC oyo ya basi oyo baza kolumba bino tongo pokwa na barwande baza kotia bino matuku na bino basoda na bagénéral tout banyangala kata mompafu bafo basoda basipu banya basoda mobima oko kodeloge barwande na kati ya Congo te bino boza basoda okozwa mpe bachi commando tie yango bino bitina bachi commando bino basoda wana botuna peuple congolais oyo ayebaki bacommando ya Mobutu oyo ayebaki bapere vert ya Mobutu ayebaki bapere rouge ya Mobutu oyo bayebaki infanterie oyo bayebaki escadron na mazangu voltigere botuna bango bakoyebisa bino oyo basoda bino banyangala kata oyo bamumpafu oyo banyangala kata bino basoda wana soki bino olibere mabele ya Congo te soki peuple congolais kaka asali soumoi populaire topengani barwandais bino basoda na ebele bokufa tokoboma bino tokotia bino na champ de tir boyebi yango bino na armée na règlement militaire oyo asalaka trahison na kati armée oyo atrahi mabele ya Congo akoleka na champ de tir tokotala ye na yeton tokofusile ye na bagénéral tokofusile bino mawa ekozala te po bozala mawa ya peuple congolais te bino basoda moko boye ya bagube basoda ya baparese bomona mali te eske bino basoda ya Congo bino bagénéral wana balokoti mutu oyo
azali mutu ya pizza livreur ya pizza malhonnête wana Félix Tshilombo abunga te asala eloko moko te bino ba général wana bino ba soda wana bokomi kokatela livreur ya pizza sali botala colonel oyo ya Mali a délogé premier président asi président moko atie na transition ntango abandi kowuna kaka boye ale akoprene bafrançais abandi kowuna ale adeloge soki akangi ye adeloge mbala moko ale ye moko bi président transition na Mali. Est-ce que bino basoda oya Congo bino bagénéral bacolonel est-ce que bozo komona ngo te bozo komona soda lelo kosala te pourquoi soda na boyi ba français parce que ayi ba français bazali ba malhonnête ba multinational wana so de voleurs yanga boyi bango siko po azwa protection ya bien ake ko comprendre na ba risque au risque azali bien plus que ba miyibi oyo ya ba belge ba français ba allemand ba anglais na ba mérité ba miyibi ba compagnie ki tungo biango siko tomoni peuple congolais tomoni peuple malien baza na sima ya colonel wana na Mali oyo nyonso colonel kosala bango bakosepela yango parce que baza na besoin liberté na mboka na bango moko bakumba mboka na bango bakumba recherche na bango peuple na bango azala bien tala garçon na jeune garçon c'est un vrai militaire nakotikala komona militaire ndenge wana na Congo te nakomona militaire ndenge wana na Congo te nakotikala komona ye te nakotikala komona militaire ndenge wana na Congo te nakotikala komona militaire na Congo te bamilitaire mobimba moko namonaki jour wana ake kokoma na mire na ngai un soda akokoma fati béton mais soda yo okomela nga fati béton yo moko soda wana koza na biloko ya kolia te ndako na oyo yokolala wana boza soki na 4 famille bana balalaka na bachambre yo soda okokanga fati béton omoni mpo oza no soda te ntango nabenga yo kapitaine wana oyamba ozwaka sommation na soma yo omoni na somaki yo mwasi nokutu abano na mwasi nokutu bon papa ozo kosome mobali na nga boye tuza mpona nini ngai bina yo mpe mwana mwasi wana susu ale kanga munoko na yo bolole na mobali mpe bolole lisusu obi yango na soma capitaine akata direct ezala na capitaine na bengaki na messenger akati ndabengi deuxième fois lisusu bona soma ye namona nie ye moko atosi ndenge longo bani namona bani kokoma sikoyo na box na nga sikoyo Thierry le commando oza na raison na yo ma paye eza occupé bema tozala ba rwandais na armée ye moko susu capitaine abani ye moko capitaine ngo susu abani koloba lisusu ti capitaine ngo ye moko susu abani koloba capitaine ngo ye moko susu abani koloba bomoteni na lobisi ni na sommeil baza ba soldat te ndasi na tiki bino bandeko ezaki mwa mbanu muke oyo nasalaki nasi na tiki bino bandeko na ninga sala siko maule na pesi mbote na ba combattant tout Jackie na France koba bituma ndenge ozali mutu na ngai Starleta koba bituma ndenge ezali ndenge longo bani bandeko nyonso oyo bakombata barésistant oyo boza kobunda na bwania
oyo boza kobundana bosolo oyo bozali kotelema bozali kotambola alignement bomoni alignement ndenge na telemi ezali alignement esengeli bakombata oyo nape bino mbote botelemi lokola ngai alignement ndenge napesi bino mbote bakombata banyoka nkau baresista banyoka nkau mbote na ngai eza ya bino te mbote na ngai ezali ya bino te napesi ba vrai mbote napesi ba vrai combattant oyo bakobundala bosolo ndenge na telemi ndenge na telemi nzuku kalu alignement nde napesi bango mbote napesi batrichere ya bakombata te napesi bamiyibi te oyo baresistant nakopesa mbote na ngai na batraitre te nalingaka batraitre te nalingaka bakorompi te nalingaka banyoka nkau te bakombata oyo banyoka nkau ya miyibi bakopani kitunga napesi bino mbote te mama Mungala yamba mbote na yo ndenge longombani yamba mbote na yo ndenge longombani mama Mungala napesi yo mbote na famille mobimba kuna pa yo oyingeli kuna na mboka oyo ya France oyo mama wana azali mama oyo mama wana za mama etumba na nyama oye aze tumba na nyama o mama wa kobunda bitumba ndenge longombani mama Mungala napesi yo mbote payi ozali mama ifale topesa yo sokoto olata na nzoto tokende bunda bitumba soki minduki ezalaki po bamibali mosusu oyo ya biso oyo bakotia makelele oyo bafaux combattant bafaux résistant oyo balataka bestring ya basi na base bapantalon na bango toza na besoin na bino te toza na besoin batraitre te ngai nalingaka traitre te nalingaka bato ya corruption te eloko wana mpa na ngai ekosalama te nde napesi batutu bango te komanda Clet na London yamba mbote na yo ndenge longombani euti pa ya Yemei makako mokolo mokumbusu po esterle tape bango oza mokumbusu ya mokolo nzote kemba kokemba na mosala ndenge elongombani ya mapinga yoza mutu oyebi oza mutu ya lisano tout ça chacun apesi yo mbote pai ezali na bandi mipimbwa na ngai toza kokoba sikoyo mipimbwa osi nalobaki deja nasi boyoki ngai nazali kokoba sikoyo mipimbwa esarleta tokokoba toboyi élection na kati ya mboka wana peuple congolais telema na bokebi toboyi élection tokenda suma populaire tobengana barwandais tuti oyo baye kokipe mboka na biso tobengana Hippolyte Ganambaki na baboto bajardinier tobengana Félix Tshilombo le grand tribal livré à Pisa manda faka ya mama na yo manda faka ya mama no Tshilombo manda faka ya mama no Tshilombo oki ngai bombo kleta mama no Tshilombo okozoba injire Kongo eza ya mboka na yo ya koko na yo te Tshilombo manda faka nyangala kata mumbafu otekeli papa na yo obomisaka ye poko ma présence osala trahison otrahi mabele ya Kongo nyangala kata bino kasi biso obanga bino te olia maulidi naza kolia yango na bokebi olia maule toza kokoba se kokoba so tozali na kolongono ai nzo tozali kolongono biso tozali bainstructeur commando banyama netumba
après kolongwa kuna boto kwea na l'enseignement militaire yo biso do basoda FARDC tozali basoda FARDC tozali banyama netumba ndenge longo bani toza kokoba se kokoba oyo ezali maule yo asi président na bino oyo ya 15% Félix Tshilombo manda faka moko boye yako okima mbangu ye ese Félix Tshilombo okima mbangu inapti bana bomwana na ye nyangala kata mbaka sa nyongololo manda faka ya mama na yo Tshilombo na nko Félix Tshilombo na finyo na nko na obanga yo de ozali pene loka malonga te mbongo ya Zaire esali yo Tshilombo bongo ene banga yo nyangala kata mumbafu na zalata na matugu na fungula ta mobuti na teo ta matugu bolole bana mama na ozaji juto kakso kangi mina maboko na mama marti nasi mama no ya koko wana na baleki no se ba choisi de peuple d'abord na bambombo bako mabango réglementaire bako soma tugu réglementaire na kata ba mumbafu bandeko makama Congo ezali blagi te esengeli totelebela bato wana pas question ya élection Martin Fayulu nanga na bokebi toyebisi yo Martin Fayulu topesi yo mise en garde de Martin Fayulu pas question ya élection mais ma peuple na soulèvement populaire peuple congolais soulèvement populaire tobenga na ba Rwandais tuti tobenga na Félix Tshilombo mwana mbwa tobenga na ye na hypothèque na mboki na boto ba jardinier na mwasi na yoyo Isabelle oyo Olive Lembe tobenga na bango di mawa ezala te mawa eluta te mawa ezala te mawa eluta te lokola basoda ya FARDC bazala bango basango bazali bata mawa yango na ba Rwandais baza koboma basoda FARDC po bazala bango bata mawa baza kokela peuple congolais mawa te baza koboma bandeko na biso na Kivu soda azali moto mawa aza kotola ba Rwandais baza kokota baza koboma baza koyiba minere yango nasengi peuple congolais tolongola mawa wana oyo basoda FARDC ya basipumbu ya basivile parce que biso ntango tokote mosala soda bayebi biso clair oza so civilité okomi soda mpo okomi moto ya nzakomba donc na civile na yo bokomi différent mais lelo tokomona basoda na biso baza ndenge moko kala basivile kutu balekela mbe basoda wana mo esprit basoda ya pamba ya banyangala kata yo moni basoda bobimba bakendaka meme chat de tir te chat de tir na bango ekoma na nzoto kaka oyo ya bacongolais yese bino moni wana basoda basalaka formation basoda basalaka formation te policier asalaka phase individuelle te baboma matadi mayo basi baboma yango sikoyo soda ayebi ne droit te soda ayebi ne droit pénal te soda ayebi ne munduki te balokoti ye ale balakisi kaka kota masasa akoti masasi na charger azwi masasa akotisi azwi charger azongisi yango ale akomi na ye soda bongo aboma mutu te biso na bandeko na biso ebele ya basoda oyo toswaki na bango na ntango ya Zaire na ntango ya Maréchal na Zaire eske bino omona basoda akoboma mutu mpo na lipa soda akoboma mutu kaka mpona na kasi na alataki butu alataki te eske si bomonaka kaka mpo na mask ake koboma mutu akati ye bomoi na ye ake kokata etide bomoi na ye boso omona te ezala Tshilombo
livrer à plus en ndenge moko ye wana za ko bomana kana ba soda na ye wana oyo ipolite na atiki ba assassin po ba soda nyoso wana oyo ya FARDC baza ba assassin ba travailler ki wapi ba travailler na occupation ba travailler na ipolite kana bene bota ba jardinier bozo mona ote ba assassin baza ba assassin ba wana allez na ye mo chilo mboza assassin na ye mo chilo mboza muyibi azali compagnie qui tunga livrer à pizza mafieuse ya monde ya présence na ye wana ba miyibi nyoso ya bakula ya ba séculaire na bato ba yema ba ona musique ba takula tout ba toni na présence kuna baluba na mundele mo za ko lo bango abio mutu Félix Tshilombo baza grand tribal po o tout batoni na présidence o tout batoni na gouvernement na baluba nana nga ko tila nga tembe eza baluba te nana nga ko tila tembe personne nazala nga contre baluba te nga naza ko bande polele naza ko ba polele naza contre baluba te nga pe na famille na ngai pe oncle nga pa botala muluba ti le oncle nga pa zakala muluba naza pe na bana pe ya baluba na famille na ngai mais nazi makambo ya Congo tozo na droit ko lobela yango polele soda azala polele ya omona ka bangala so otani mwesi ya mungala otani mobali ya mungala soka aza na problème na yo akolobela yo polele akobomba na ye te yango na biso basoda tozaka bato ya polele soda azali polele ndenge boyebeli yango soda azali polele ndenge boyebi yango toyoka mutu mawa te mawa mpe koluta te mawa ekokoba te toza kokoba se kokoba naza kokoba se kokoba esaleleta ngai oyo naza kokoba nzoto ezali toujours kolongono nzoto ezali nzoto kolongono eza bagénéral wana te na basipumbu ya bania oyo kutu bakimaka mbangu te bakendaka memi na champ de tir te mais tobona komona ye mei golf tout weekend maboye tomoni ma golf tout ye moko le grand prêtre Bolozi aza kolia maule tango chaque samedi ake kolia maule po akembisa nzoto mais tomoni ba général ya lelo ba colonel ya lelo ba soda ba sipumbu bania boza kokanga ba soda botika ko comparer ba soda na bino FARDC na ba soda ya Mobutu wa ba soda Mobutu baki ba soda ya buania baki bato mutu eza kosala baza ba soda oyo ba lokoti bango te ba na ba kuluna tout ça armée ça na règlement militaire te baza kotambola bon taba armée débraillée armée à FARDC débraillée armée à FARDC kunde ya ba mama na binoki yango banyanga la kata armée moko armée na yebisi no ba soda FARDC na ba policier na ba soda tout banyanga la kata ba soda ekunde ya ba mama na ba tata na binoki yango banyanga la kata ba mumbafu ba kopani kitunga ba soda na nyonso banyanga la kata bino zela soto libéré mboka wana okomona makambo na bino basoda oyo boza bamiyibi te mais boza kosoutenir occupation tant toza recensement bokende recyclage tokonyokola bino na mipimbwa po tokomisa bino basoda banyangala kata bamumbafu armée basakanaka nango te soda esengeli onyokwama na formation militaire ya 6 mois olia mipimbwa bino nga basoda bakopeta bino na bacivile banyangala kata bamumbafu
bino wa basoda civil baza kobeta bino tongo pokwa banyangala kata basulara basoda mal formés lokola ye moko be livrer ya pizza Félix Tshilombo manda faka ya mama na yo bombo klata mama na yo kyango tozota mama na yo wana tokanga te na maboko baluma ye réglementaire batieta matuku elege na nzoto akufa bolole mama moko démon mama Marthe lananga na bokebi démon diable nyoka nkao Félix Tshilombo nyoka nkao diable à personne 668 mertir nyangala kata na Hippolyte Kanambe tikile akeko fana na kinga kati nyangala kata la mumpafu mutu to pendre ye Hippolyte Kanambe wazana kinga kati Rwanda tout il faut to pendre ye to lexe na chat de tir na Moses Isabelle oyo Olivier Lembe lelo yo bibi mutu malamu de peuple congolais mutu mo ko voter yo te pe élection ko sala matete ko benga bino na sumba populaire nyangala kata mumbafu ya mama na yo Olivier Lembe mumbafu ya mama na yo kyango nyangala kata Olivier Lembe mumbafu ya mama na yo yo tala mwasi Olivier Lembe tiele moko boye ndumba moko boye londoniezi moko boye ndumba na babari kuna na Kivu kuna ale lelo yo kopesa batu leçon nyangala kata na yo Olivier Lembe nazota matuku na kocha tala mubuti na yo nazota matuku na kocha Hippolyte Kanambe na mubuti na ginga kadi babolole to yesu na Denise Nyankero Rwandaise toutes lesbiennes moi ça Félix Tshilombo livré à pizza vrai lesbiennes bayebiye muyibi ntumba ya mwasi balumi partout balumi Olivier Lembe partout balumi nyangala kata mumbafu andeko nasi mbule bandi nazali ko kata po bomoni matanga ya mbule se bandi ngai mo pe nazali ko pola déjà naza ko kata bandeko botikala bien nasi bola ninga na bokebi naza ko koba me bomoni mbula yango oyo ndenge bandi poso na tiki mobina na mbula mobile ya okufa bi oyo eza mobile ditumba omone na poli fana luka place na bombana na luka place na bombana na poli na luka place na bombana na luka place na bombana oza komona na kokima mbula ndenge longo bani naza kokima mbula ndenge longo bani na uluka place ya kobombana naza kokima ndenge longo bali oza komona mbula naza kokoba se kokoba oza komona mbula naza kokoba se kokoba oza komona mbula oh eleki makasi mbula eleki makasi aluka place awa na bombana awa ok oh c'est bon voilà bandeko nale maule ya mingi nasi bomoni na mbule kobeta bomoni bino moko ndenge mbule kobeta wana ezali mbula pana uti eza kobeta bomoni mbula yango oyo bomoni matanga yango oyo mbula eza kobeta bandeko nasi kolandi ngai na bokebi pai boyingeli nazali makako ya mokolo mokomboso ya mokolo oyo nzoto ezali ya kokemba ndenge longo bani ekemba na centre d'entraînement commando kota koli instructeur kota okola ok napesi bandeko na nga nyonso
oyo bozali ba commando ya phase oyo bozalaki ba beret rouge ya phase oyo bozalaki ba infanterie na phase na ba escadron na ba voltigeur na ba police na ba BCRS na ba brigade mobile na pesi ba soda wana mbote oyo bozali libanda ya Congo bozali nzinga ya Kisasa bozali nzinga ya libanda ya Congo nge na pesi no mbote na pesi oyo baza na kati ya Congo te parce que ba soda oyo tosalaka na bango na phase na tango ya Zaire na tango ya Mobutu wana su baya basoda te baya bandeko na biso te bakoma bakopani kitunga bakota na association ya occupation rwandais tuti elongo na Félix Tshilombo livreur ya pizza yo Denis Nyankero landa ngai na bokebi pa yo ozali Denis Nyankero landa ngai na bokebi pa yo ozali yo lesbienne oyo ya Denis Nyankero rwandaise tuti na Belgique passeport otambulaka nango ya babelge d'origine na yo ozali rwandaise tuti banda na Londres banda oyo ya na Belgique ndumba moko boye Denis Nyankero lesbienne baluma yo na batu gramu yibi toyebi yo ozali gramu yibi na oyo mwana mwasi bébé Dedas bokana oyiba biloko na magasin na ba bébé Dedas yo Denis Nyankero ya rwandaise tuti baluma yo est-ce que yo obana kokima bandeko na ba rwandais oya koluka mibale ya ba congolais oyebi mibale ba congolais bazaka malamu po basalaka musala ndenge elongo bani na boyi koloba ngo po bana bakokolanda est-ce que bamibale na bino ya ba rwandais wana oya bamopau bayebi musala bayebi eloko nini yango yo obandaka kosalaki ndumba na yo ya kolanda mibali ya bakongolais yo Denis Nyankero wa rwandaise tuti lesbienne confirmé lelo yo rwandaise wana okomi kotuta mbongo okomi kotuta tolo na mbongo ya Congo okoki kolokota bano ya barwandais tuti omemi bongo na Bazaïre bongo bino sikoyo bino baluba ya bataliba ya Kasai bana kuna baza konyoka makuna bamiku ebibi bango na nzoto bana baliaka te bana bazala bakoshokoro na Kasai pourquoi Denis Nyankero oyo bino bataliban ya baluba bakasayen oyo boza na limete boza koloba mais bana bandeko na bino kuna bakomi na bakoshokoro kuna te mpona ni Denis Nyankero ya rwandaise tuti ake kozwa bana Kasai te abokola bango asala bango orphelinat po abokola bana wana mpona nini asali yango te mais ake kozwa barwandais ake kobina na mwasi ya Kagame bino asi Félix Tshisekedi aza na mwasi ya Mututi Denis Nyankero lesbienne bakotongola bino mpe Kasai wana mpe te po boza batribal kaka bokolela kaka o Kasai soko bino boza kolingi bodeklare boloba na Félix Tshilombo livre ya pizza abongisa Congo mobimba te abongisa tous les provinces omo te bokolesaki tribal na bino akotonga mpe yango te bino si mwana mobali wana village kutu ya tata na ye Bob Escobar balakisa kutu yango atonga yango te Tshisekedi ye moko Bob Escobar
grand mafioso akufa papa na ye atonga village na été abongisa village na été combien de fois azaki premier ministre combien de fois azaki ambassadeur et ça abongisa ki village na ye bongo nde Tshilombo nde livreur ya pizza oyo abongisa bino village na bino na Kasai bokolia mbuwa bino bakasayen so bokasa bino Kasai bokolia mbuwa bokolia tshibelabela bino bataliban tokobengana Félix Tshilombo place wana peuple congolais kobengana ye kaka bino moko baluba bino moko bataliba baluba Kasai bino ne bokobanda révolution oya souverain populaire ya kobengana ndeko na bino muluba na pouvoir wana oya 15% oya seli haute trahison atrahi mabele ya Congo atrahi mabele ya mabele ya Congo atrahi ba peuple congolais bino ne bokobanda souverain populaire wana bokolia mbuwa bokolia tshibelabela kuna na Kasai ape bakatangesi batelemi babandi koloba deja na mboka na bango ko bino oza kotika mabele na bino oh kaka koya kokanga bandeko na Bakasaye na oloka bino mawa soni ya Bakasaye oza kokisa peuple congolais soni batakivu bakufi 12 millions de morts mais baza kotika mabele na bango te baza kokende na province moko te ya Congo baza kobundela mabele na bango oyo ya Kivu biso pe ba résister à poto na toza kobundela pe bato ya Kivu poto tokobunda pe susu poto bengana ba Rwanda memi na Kivu epai bandeko na biso bongo bino sikoyo bokoganga kako botanga ba classe sikoyo bino botanga ba classe Bakasayen sikoyo na Kasai kuna mayelo bino koganga batanga bandeko na bino Kasai bakolia bamboati bandeko na bino Kasai bakolia bampuku so mayelo bino botanga parce que j'ai vu na moni mutu moko soki muluba moko ya bolole moko boye aza soki wapi aza ko Bakasai batanga koleka bato nga moko na seki yango banani bazaki première ba forceur première ba mafiateur na ba diplôme ya université kosala na ba kombo ya bato eza numéro 1 zai Bakasayen na tongo ya deuxième république na zai tokanga bino na ba diplôme ya mutu mususu eza ya yote mutu atiki na Lubumbashi yo ekosala na diplôme na ye siko mayele nini oza nango parce que bino ntango okanga mayele boza nango parce que mutu aza na mutu a pays oyo asali haute trahison Félix Tshilombo manda faka wana bombo klata mama Marthe oyo asali trahison français nini Tshilombo ya malamu alobaka mayele nini Tshilombo aza nango sikoyo oyo bino oza kokanga biso baluba toya mayele Tshilombo aza na mayele nini mutu ya Tshilombo tondi batufi na kati ya mutu na ye etondi fufu na kati ya mutu ya Tshilombo wana mayele nini aza nango bolobela ngati nakozela réponse na bino bino baluba oyo bino baluba ya bataliban parce que IDPS c'est-à-dire association de malfaiteurs il y a occupation rwandaise touti il y a ba tribal majorité ya IDPS sont des talibans baluba ba tricheurs ba miyibi ba kompani kitunga bato IDPS nyonso wana tokomi na temps ya koloba tokangaki maboko toza kotala mpo bolobaki nini totikela ye akosala banda ye afandi wana toza kokende 4e année yango toza nango année prochaine souverain populaire ya kobengana ye eloko nini oyo asali président touriste président tourisme président touriste président oyo aza kosala touriste partout na monde entier
président oyo ya kotambola na ye na mbongo ya Congo ake kobwaka ngo partout ya bitambola tambola bamboka wana epesi mpe Congo solution te. Après bino oza koya o Tshilombo aza kokende kozwa bacontact contact nini akokende bapays nyonso ya Afrique wana toza na minere koleka bango. Congo eza na mbongo koleka bapays Afrique wana. Siko président ndenge wana ya modele nini? Président oyo arevaki lobi na ntongo alata Weston, mais biso lota ba Weston ezala bakongole ebele balata ba Weston, basomela kutu bapapa na bango kutu na Congo ba Weston nayebi kutu vie fuka ve nasi bana mingi batu mingi bayebi asomela kutu papa na ye Weston na makola kotambola nango. Yo Félix oyo koti na mbongo ya Congo bano rêver Weston. Ezala bato ebele balata ba Weston na poto, balata ba koko mystique, ba pete ba forme mystique. Mais na mbongo ya Congo te. Tozo mona ba petit musu ba olata ba bilamba na bango ya chera ba salaka na bango. Ba petit musu ba jo musu ba saper awa. Ba salaka na bango. Mais aza so melamba cher na mbongo na ye personnel motoki na ye. Mais yo Tshilombo sapato lata na mbongo ya Congo, sous-vêtement yo lata na mbongo ya Congo, ceinture na mbongo ya Congo, chemise na mbongo ya Congo, suki bakata yo na mbongo ya Congo, kolia no na mbongo ya Congo. Siko nana ngoko banga yo tufi moko bonyangala kata mumbafu nyongololo mbakasa. Tala mwana onyangala kata moko boye kinwa moko ya yuma, kinwa moko ya mbakasa. Yo kinwa ya mbakasa yo nyongololo toro moko boye mwa nyama moko boye ovana ovana naka papa na yo ole mbua na yo na lumba na chibela na yo ale obimi na balabala na quartier limete osagani mbua yo mbua te yo zali mbua boko liati. Ozali mbo bimi osagani na quartier kaka wana esili ale okoti na ndaku ale ovandi olesu mwa na yo lali yo sina na ngoko banga yo ezala bandeko ebele bamine bakota bandeko ebele oyo baza na poto meme na Congo batambola basala baambiance bakota biplace yo kotaka wapi totanga bana baya dans l'époque wana toyo kotanga mono ya musenzi oyo ya bolelo oyo ya Etienne Tshisekedi oyo Bob Escobar ya muyibi toyo kotanga kombo na yo toyo kotanga mama Marthe salite ya mwasi moko boye mama na yo salite ya mwasi moko boye ayebata kolata te avandi beta ebele na Congo avandi kutu ta ebele kutu na kutu Congo avandi ta ebele kutu na Kisasa kuya moko yaki autaki na Kasai lingala pa yebate na Bob Escobar akufa Bob Escobar ya muyibi oyo Tshisekedi lingala pa yebate yango te. Allez, siko tobanga mama Marthe na yo oya salite wana oya zako mama Marthe okulumba solo ya ngandi na kulupa na solo libobi nde tokobanga mama Marthe. Mbongo Congo esali mama wana po akoma mutu asugula ta na shampoo ya malamu meme na parfum ya aparula ya malamu ale toke le banga mama Marthe na bandeko ba José le peuple d'abord ba mbomboyo ba sali kitumba na Belgique ba lumi bango na Belgique ba kike otiko botola ba sénégalaise ake botola na sénégalais ake kobota kutu na sénégalais dépose na moi ake kobota na sénégalais ngeli ake kobota na sénégalais ake kobota na sénégalais ye Denis nyake kote na bosse ni kombo nani Jocelyn Mbombo yo Mbombo la nanga la bokebi yo Mbombo tala nyanga la kata mwasi oyo bakangaka yo kuna na Hollande te yo Mbombo oyo oh lelo mbongo Congo babies ebongisi yo oke kosala
oke kosala batolo ya mabele na yo oke kosala esthétique na elongi na yo yo ozalaki na mbongo nyangala kata oyo Rosedine mbombo oyo toza kotambola na yo wana kutu oza kolumba solo libobi na nzoto na yo je suis le peuple d'abord yo na ndeko no Daniela aza elongi lokola makaku Daniela eloko nini nelamba ya malonga bozaka nango te bosaliki ntumba kuna balumi bino yo kutu mbombo obota bana lokola mabata je suis le peuple d'abord mbombo obota bana lokola mabata eloko nini okoloba na biso nana ngoko obanga bino onga na famille ya Félix Tshilombo bino nyonso balokota bino na fuluti bino nyonso balokoti bino na fulu na Hippolyte Ganda bana babota ba jardinier na Félix livre à pizza balokota bino na fuluti yo mbombo oyo nyangala kata mwasi oza kotuta tolo na kata Congo yo je sais le peuple d'abord bakangaki ono landi kunati bakangaki ono landi kuna na mwasi bakangaki ono landi na ndako mwasi libala sous-vêtement na yo ya rouge wana otika wango ono landi kunati mwasi wana landa yo mbangu olata pantalon mbangu na sous-vêtement na yo oya rouge obosala yango kunati po yona kosoki ndumba bakeko yango na mwasi libala obosani yango tala so bosakane biso mbombo wa tokolobela bato pa bino outaki Joseline Mbombo bino ba Daniela bino famille ya Tshilombo soki tosakane na biso boso osakana peuple congolais tokolobela bango pa bino outaki po peuple congolais ba bino bozalaki na bozuite bozuo bino bozo kotuta nango tolo eza ba kongola ba mama na bino te eza ba famille na bino te ba manda faka na bino ezali bozui ya peuple congolais eza biso nyonso ba malhonnête bozela nasi na funguli monoko na ngai nazali makako ya mokolo me na funguli monoko na ngai sikoyo esengi na loba esengi na yanola pe bolanda ngai na bokebi pai bozali bandeko na biso bazali kosouffrir botala Congo ekoma ekunde Congo likolo ya souffrance bandeko na biso mibali bakomi koteka mouti na bango na balabala lokola basi pona nini souffrance bandeko na biso na Congo bakomi koteka mouti na bango oya mibali likolo ya mbongo likolo ya souffrance pona nini pona Tshilombo bana 14 ans 13 ans baza kosala kintumba baza koteka nzoto pona nini Félix Tshilombo toloba te okomona kaka moko abimi kuna taliba moko ya kasaye obandi kofinga ngai naza makako ya mokolo leka finga ngai nayiba mbongo ya Congo te ngai le commando Thierry le commando leka finga ngai nakobanga eloko moko te ofingi ngai kokota ngai te ngai nayiba mbongo ya Congo te naboma mutu na Congo te nakotaki na armée nakowa mpo na ekolo mpo na kobundela peuple na ngai congolais ngai nakotaki na armée nazalaki moyibi te ngai nazalaki moyibi te bolandi ngai na bokebi biso na bandeko na biso nyonso basoda na ntango ya Zaire bandeko na ngai nyonso mapinga ya solo oyo ya bwania oyo batambola na linyema batambola nzuku kalu tokotaki armée toba tokowa mpo de kolo tokobundela ekolo wana tokobundela mabele tokotaki mpo toboma barishi te tokotaki mpo toboma bakongole te tokotaki mpo toyiba te tosalaki mosala na bwania mais lelo armée ezali ekunde armée ezali papier armée ezali débraye bakotambola bon taba bagénéral ya miyibi bakopana kitunga tokotala bino na yeton tokotala bino na yeton tokotya bino na cible tokofusile bino
bino ba soda boyebi yeton, bino ba soda boyebi cible, bino ba soda boyebi champ de tir. Pai oyo toko betaka masasi, pai toko tia bino na champ de tir, toko fusiller bino. Pour na règlement militaire lobi, bateau basalaka trahison, ya ko trahir mabele et sengeli baleka na champ de tir. Boyebi on le règlement militaire. Et sengeli boleka na champ de tir, total bino yeto to beta bino masasi. Oyo batikali bino ba député, bino ba ministre. Toko bebisa masasi te, bino bozo ba tranglement chassé. Toko boma bino na maboko oyo, omoni maboko oyo, ne toko boma bino na tranglement chassé. Toza kuti na terre ko pendre bino te. Soki ba musu bo pendre bango, bo pendre bango, ngatieri na ko pendre mutu te, maboko oyo. Maboko na lati bino ya mokomboso ya mokolo bakozo ba tranglement chassé na kati yo moto mala moko bake babwaki yo na babwaki yo na libulu so bokozala 30 to tie bino na libulu to tie bino moto toze sa sosopeli bino to tumbi bino po même ikuwa na bino wana tozala besoin ya komona koto yango te histoire na bino fo bunga na fe e bunga na moto po mawa eleka te pe luta te nasi bandeko na zuta ebele na lobi mingi na bombaki mingi na motema esengi na bimisa yango mais jour J ekokoka soulèvement populaire to benga na bango tokosima minduki tokokota na Rwanda nzoto ezali kolongo non na bandeko na biso musuwa basoda awa na poto o bazali nzinga ya libanda ya Congo tokokomande opération ndenge longo bani tokosila na ba Rwandais tokosila na ba Rwandais tuti tokosila na ba traître collabo o ba soutenir occupation soki ozala ndeko azaki ministre ozaki na ndeko azaki soda azako soutenir occupation soto kangi ndeko na yo mawa ekoluta te mawa ekozala te matanga pe ekozala te oya kolela ndeko na ye toyekali nga tia matanga ye pe direct mbala moko ale oleki mbala moko na tranglement chassé tokati yo moto ngai na kobanga mutu moko te komona ngai po naza moke te nazali mutu nazala combat sans arme kota okola streetaire soko ye na faux pas nazio na position moko ozwi tranglement chassé po tranglement chassé babikaka te mbala moko okekota na malili na salle de mort ndenge longo bani 6600 volts danger de mort oya ba commando nasi boyoki ngai na kotrahi peuple congolais te na benga maki balukaki ngai peuple congolais na yebisi bino lelo nazala besoin kopesa ba détail te tant balukaki ngai bapesa ngai mbongo te balukaki ngai na musala na ngai ya breveté commando balukaki ngai na musala na ngai ya renseignement militaire oyo ngai nasalaki na Congo nde balukaki ngai bapesa ngai stratégie militaire na Congo fonction wana mais naboyeki kotrahir peuple congolais naboyeki kotrahir peuple congolais naboyeki kotrahir mabele ya Congo oyo mama na ngai akufa bakunda ye na mabele na ye na kati ya Congo me ngai pe mwana nakokotrahir mabele ya mboka na ngai te loba nakufa baboma ngai me ngai nakotrahir mabele ya Congo te fo bakunda ngai na mabele na ngai
ya bakoko na ngai yango na yebisi bino tomoni oyo soki mbeki garçon oyo asaki livre ya pareko soki azaka na Canada soki mbeko Patrick Mbeko ole mbongo bapesi yo na Olive Lem Denis Nyankero ya Rwandese tuti bapesi yo $5,000 ezali pasi Patrick Mbeko oza kotrahi mabele ya Congo oya bakoko na yo oya papa na yo na bakoko baboti bakoko ya bapapa na yo oza kotrahi mabele ya Congo Patrick Mbeko likolo ya $5,000 mawa pe oleki na bande osila me misoni muyibi kompani kitunga mafiosi Patrick Mbeko ezali pasi ya komona oleki bapesa ngai 5,000 pe oke kokumisa ye bon anniversaire Denis Nyankero oya Rwandese tuti ya occupation oke kokumisa susu Félix Tshilombo bon anniversaire ya livreur à pizza oza ko soutenir occupation Mbeko otelemili biso awa na Bercy likolo ya Olive likolo ya Denis Nyankero Rwandaise likolo ya $5,000 Patrick Mbeko ezali pasi siko yo salaki livre oyo salaki yo lobaki pays na biso eza occupé par les Rwandais tuti siko na livre wana yo salaki lelo olobi na l'équipe ya Crevis Maizo olekipa Maizo olobi nini ba Rwandais babe na solana ba Rwandais na Rwanda na solana bato ya Félix Tshilombo ya livre à pizza na solana bato ya PPRD ya Ipote Kanambe oya kina baboto ba jardinier ya Rwandais tuti wana meto yo okoloba wana osolana bato wana parce ozali espion tant yo sali livre na yo po bakalme yo olobeloko moko te allez bakomisi yo espion bazwi $5,000 bapesi yo Patrick Mbeko ezali mawa namona une fois mbongo bapesi yo 5,000 wana tala elongi na ngai omona elongi na ngai omona elongi na ngai esukwama na mbongo Kongo te elongi na ngai esukwama na mbongo ya mama na papa na ngai babokolaka ngai mpo nga nakende service militaire nasi nasukwamaka ntango kaka babota ngai nakolela wana sikoyo babandi kosukola ngai kolatisa ngai babilamba na bobebe na ngai ti naye kokola si nasukwamaki sikoyo Mbeko yo sikoyo osukwamaki wapi parce que tala na elongi na yo eza na kubuka tala elongi na yo eza kubuka tala bilamba na yo kolata eza kubuka tala pantalon eza kubuka tala sapatu na yo wana etengama il fallait ozwa 5,000 wana oyo bapesaki yo mpo osimbi mbongo ya makila ya peuple congolais oyo ya 12 millions de morts oyo okomaki na livre na yo pays est occupé par les Rwandais tuti yo Patrick Mbeko osimbi mbongo makila il fallait que nosoma sapato ya kitoko mpo na mona kuna sapato etengama na Belgique wana il fallait na sapato na etenga tomonaka na Paris il fallait osoma sapato moko ya bien na bilamba ya bien olongwa kubuka omoni no ya kubuka omoni tan yo bino boganga onga naza muta mayele siko yo muta mayele yo muto olobi oza muta mayele siko yo muta mayele baka okorompre yo sikoyo na $5,000 donc oza muta mayele te ozali zoba mutu na yo ezali tufi parce que siko yo ozali muta mayele muta bwania muta sagesse na mutu
okoteka mboka na yo likolo ya $500 likolo ya $5000 te Patrick Mbeko naza na temps oyo nakosala émission mobimba nakosala yo bandi video kanga munoko na yo Patrick Mbeko na Congo obundela Congo te na Congo muto ayebaka yo te ezala bandeko ebele bazali ya babundela mabele ya Congo mais bavandi kimia yo nde sikoyo oza komona oleki bato kanga munoko na yo oki yango kanga munoko na yo mpe na pesi mise en garde ozali su bienvenu te na résistance bandeko bolandinga na bokebi Patrick Mbeko jamais bolandaka sudu ye te même Patrick Mbeko asali bandi video na ye atiango na YouTube atiango en direct bolandaka ye te aza kompani kitunga aza mafiose azali muyibi azali Bob Escobar aza mafiose bolandaka su ye te bolandaka su Patrick Mbeko te même akomi makambo na ye bozape yango asali bandi video bozape yango azali malhonnête aza na liste oyo tokopandre bato un jour na Congo wana Patrick Mbeko bato oyo nazala ata na munduki gema mutane oyo nakokotie na contre mire na pupuleka masasi oyo biango mpo mawe ezala te eluta te ingeta